Capage TV. Capage TV. Auti osomba attitude mo bauti opesi na Sony Music eza faut parler le bien des autres. Ah bapesi yango na opesa. Ouais ouais ouais. Ba producteur ba exigeaka. Wana eza Ah, ezali la ok. fierté te. Lobaka bien ya bato tout, reconnaître ba talent ya bato po obenda pe ba fanatique ya bato wana. Mais koyeba nde Nana Ketchup na ndimi te ke Ferre akoyebi po Ferre aza camarade ya Fally te banda bomwana ti lelo batikala kozala ba masta te. Biso bato ya bien te ba public, ba musiciens nde totiaka confortation wana bango mibale. Donc Ferre akoyi azalaki na raison alobaki nayebi Nana Ketchup te parce que apartagea na ye te po oyeba mutu faut oyeba ezaleli na ye makambo na ye tout nde oyebi mutu. Nandimi te ke Fally ayebi mwasi ya Ferre de vue. Nandimi mpe te soki batuni ye mpe Fally anga aloba nayebi ye te. Tala Warrior alaka te Gaulois alaka te ba Wenge nde baza biso na Warrior chef ya ba Warrior na chef ya ba Gaulois bango tout ba Wenge bango tout ba Wenge. Date ya le 28 février il faut etikala date ya réconciliation ya bato ba couple ekabwana ya ba amitié oyo ekabwana balakisi biso ke baza souffrir. Wazekwa Koffi ya numéro ya sapatu na ye. Koffi aza numéro Wazekwa azwa vie na voix na ye te na voix ya Koffi. Soki olingi oyeba ke niawa abongoli motema lalisa ye nzala 7 jours tika bapuku ba défiler devant ye. Soki omona ata mokili eningani te c'est ka changer ya solo. Mais soki omona alandi te mais mokili eningani c'est ka oregrete kanda ne ya kala. Nalingi okula kombo ekota mwasi amonaki mobala solo ye na moto to nini casserole kama mikolo namoni voiture manœuvre nandimi mimanga na mosala mpo namoni condition mikolo sa moto mawa trop nayebisi yo na ba droit pine nayebisi yo maseki te soki osombi yango eleki ba voiture ezobulaka na baleta ye mpenza base d'abord consommation moins suka na moto adanse mutu tu talaka likozala ntango epesa na kati ya République démocratique du Congo aza unique aza presque na baprovince nyonso yo mwana mama nazoluka kobala zwa moto cascol bunda nango kaka 6 mois osala mariage koleka député po aza na matoi masolo yango soki namoni mutu na cascol na kisasa te nakomata moto ekomisanga te okufa na nzela ntango obandi wana basi na mibali mutu tu akopusa esimbi makasi facilité ya makasi facilité et puis badora ya makasi vraiment elekeli nga namona nanga moto eflate nga kobanda lelo natiki makambo nakomi nanga na moto et puis moto nini cascol oyo azokanga taki kinois jeune garçon ikokola tika makambo ya gauche droite oo te boulot ya boye komba te bongisi biso te moto ya boye et puis ndenge omoni yango eza na modèle moko sachet internet oyo topusaka moto oyokanga eza nayo ya 3 pine na ya 2 pine en plus bakotikela mpe na kati ya capitale eza na croisement kibi boka bokasa na barumbu numéro combien 53 facile na prix ya bien esimbi na yo ngai en tout cas tour oyo naki Capage Télévision, merci na bino et merci na bango nyonso basutelanga biso. Toza na polo lelo ya SB Sila Bisalu. Ba bon anniversaire na yo. Polo ekomaki tolingi yo mingi, umela zala bien na ba bakuke, bato na yo ba bakuke. Voilà, bazalaka un peu agressive, mais ça va, ça va. Nga comprendre bango. Umela sila, yo oyebi ka place towuta na place tozokende. Eh, Nzambe apesa yo susu ebele. Short ekomaki, nalateli yo yango, nasali yo promo na ya chaîne na ya yo moko. Nzambe azwa lokumu. Talaka yo, yo moko oyebi place ozalaka na kati ya ntima. Nzambe abatela yo lisusu ebele ebele, apesa yo lisusu bafaveur ebele. Merci mpona bao batalaka biso, opartageaka baémission na biso. Botalaka yango mpe kaka na angle moko négatif te, po bamisu batalaka kaka likolo likolo, bien miniature, bien titre te. Bokɔtaka mpena na kati, po biso toyaka mpenza na mambo oyo bongo fo esala. Nga na Blana, boni Blana? Oui, Cynthia Kapache, Blana on est bien, pas mal. Na ndenge akini kaka tokotana, donc mambo ekende malembe malembe, mpo nsima na biso mwa bato baobakisama à travers Kapache TV, mpo naomona déjà honorable Mwabi Kabungulu Eric oyo aza candidat 2023 na Bukavu wana. Ye mpe naza président national ya AJVD. Okangi yo telefone te? Donc te, ye tozalaka déjà, betisaka nga mpe bandole na kitambo, nabetaka na espace oyo agéraka. Donc hein, Eric Kabungulu, place ozali, donc honorable, bana Bukavu botya ye poids. Naomona Blanchard Mushi Obes oyo alance poubelle gratuite na Ye Moamba. ndolinga ye. Ye mpena donc abi poubelle gratuite na moment na Moamba mobimba, donc poubelle mpena eza Donc côté wana nyonso bafulu bango na bafuta wana te, donc aolongola ofele. Ntina baport na bango wana nyonso. Ofele, donc libulu mo esalami kota yolo ti pembeni na ye wana, amoni yango. Ah, yolo eza Moamba te. Te, mais ezaka pembeni, pembeni Naza ya na lupango tonga. Na yolo madame. Yango nalobi te, pembeni ya tonga abika elata ye honorable. Mais babwaki da mabanga pa Faci Beton. Ah, babwaki da place wana? Evimbi. Oh, tika boye. Libulu esila, batikaki Ah, batya. honorable abiki tolata ye. Nazomona lisusu Trésor Lusamba, mwasi oyo adendaka te, malengaka. Donc ye mpe na donc na France wana, so baotala parmi basi balataka bien mpe batekaka bilamba ya solo, ekutanisaka bato te. Trésor Lusamba, napesi ye mbote place ayali, place azolanda biso. Nde tolobaka kaka motunu ezanga réponse. Papa na Nzambe nani, couleur ya mopepe nini, oseye suka wapi, to etikali tokorépondre. Biso toka na tendance te. Biso toka na tendance te. So esengi pik pik, so mpe esengi benda koni, tobendi. Mituna eza yo, baréponse eza yanga. Naozelaka solo tokei wapi. Fo osimba kaka mpo obenda koni, mpo yo oyebi kaka oza bavie ebele, bamisu bola biso bazwa yango mwa genre. Ah bon, vérité eza vérité. Lumumba daya mpona vérité, Jésus Christ mpona vérité. Munduki Nga na mpe lisasi namona so neti ese ebimi bakobeta nga mpe lisasi na munduki so ese ebimi ezonga. Ai, nga nde derrière vérité. To topakola vérité maquillage te, grand mopa oyo moko aloba. Donc topakola vérité maquillage te. Donc toma te mpe loku mensonge, topakola yango mpe sous maquillage, akoma neti mwa vérité te. Blanc cassé te, blanc pena ya blanc, blanc beige te, blanc. Ok, donc toki ozala na Blanchard Mosaka na plateau oyo. Grand prêtre. Totongaki yo mpe mwa trop. Yo oyebi kaka ngai naka kuna na papa na mwana, donc bato na nga. E mwa zizani moko ezoleka entre ye na Zakari Bababasu, okoloba nini yo atoki fiston? Eloko nakoloba, banzoko so baobundaka matiti elongo pasi, mais nayebi ke eza vie na petit na ye. Donc père na nga aza petit, aza ya commune moko, bafamille Manda, famille Manda na famille Mavuzi, towana mwa balien, tokutanaka, tosololaka. Pa bazakle, bamasa na nga bazali ba BG Manda, bakeke Obama, donc babob naza na bamasa ebele kuna. Donc eloko osalaka wana, oyo nga koloba eza bagarre ya dimension na nga te. Bango ba bapère. Donc mwana Zacle, place aza wana, azolanda nga, ayokaka nga na otake père na ye. Donc mais mosaka so atake Zacle, kokende po ya yango mpe yaye na Zacle eza yango ya 10 ans te. Ya mosika te, mosaka mpe mbiaka. Mosaka mokolo te, ya nango mpe ya 50 te. Donc ya bavie moko ya ba 2 ans, 3 ans, donc bana baka bamaster na ndenge ya l'amitié na pas d'âge. Mais ata bamapasa yaya mpe azalaka. Donc nakoloba kaka ke babenda koni baa bagrand. Donc nakokota yango te, nakotela père to nakotela Zacle. Donc soki bapi bakotela, fo nakotela père na nga. Donc nakoloba makambo oyo te pike. Zakari aza père mpa na nga, na considéraki père, surtout na baaccès mo na chaîne na ye. Mpo nga nde na papa kozala musicien, na manajaka bapoliticien ebele, na manajaka mpe baartiste ebele. Donc lingala facile apesanga da fait vers mobo na balare mo grave te, bayedaka nga pa ba BG Manda wana. Donc oprotéger base. Ah, na so okoti sikoyo, bango baye bayokani yo. Ah, c'est ça. Bimwana mwa impoli, donc po bataxa oyo déjà na babiloko mosusu ya batiraillement na pere ke yalobela mpe nde na bamédia, tokomoluka tolave mwa CV. Donc na okota yango te, baba mikolo. Base prendre en charge na mambo oluka. Owenge yaka nango bongo, oyoka na JB babomana ya fo bato bakufa, mais lelo bavandi ensemble. Bibembe wana bakufaka mpona clan Wenge. Bato na kati ya tombo babaluki, donc mikongo ekomi likolo, mabumu na se, baonyonga mabe. Ah, donc nakokota mambo wana te. Ebongo aye na Sankara? Na nani? Zakari na Sankara. Basankara mpe bapere aleki kaka ti bapere aleki. Donc Zakaria otala ngo kaka na mosika. Nakosola makambo na bango wana te, yango bazakari na basankara. Ma honorable nda uta osenga balésirs bapardon, nde balésirs basengaki ye mpe bapardon. Namoni te place ya kosala sous seconde guerre na bato mosusu ekoma obima neti nde na ozo comprendre lokwa siseda na balésirs na bamaki moke bai Fala bwaka. Na so ya Steve, so Steve, so nani, fala bwaka makambo ye aza honorable, akutana da na président de la République. Akosala bambote ya pete. Président nga confie bacharge moko boye, parce que président akoka te moto mona oconfie ye bacharge moko boye avalable te na miso ya bato. Okotanga bachiki ndenge nyonso, mais personnalité ndenge ozala bafoué kaka ta mosusu na baguerre moko boye inutile. Omoi musique eza monde etanga te, musique ya monde pene etengama mpona musique bakodéborde lo Ya niveau ya mabe makasi. De réduire na capacité na qualité. Ngai lelo nakolobaka na honorable ezalaki baba basi, faut aevitaka langage oyo bato bareconnaître ye na nko na makasi. Zala pio, ozala silence. Oyo tu yo osala ye oganga, mambo oyo tu yo osala ye oganga. Yo lelo défi ya Ifasik, ozo comprendre, obimisela biso baken Piana, obimisela biso ba Jean Philippe Basasa, obimisela biso ba oyo mosusu baza ebele ebele, obimisa baleka na baIfasik te, baleka na baina te, yo obimisa bango. Donc oza da icône, bakoinstaure mpe indubile style no wana na kotango mpe na Ifasik, ozwi mpe prix Nobel, eza invention. Donc niveau oyo ozalaka wana, tala niveau ke oza roi savant, okose réduire susu na kofingana na bamusique, eza propre te. Surtout baguerre wana osala eza na bato olia na bango, bozala na bango, quel que soit niveau ya likambo, bokobengana mpe na privé. Bobomi yango. So mpe esimba te, esimba te, bosukisi yango mpe kaka na ndenge ya système eleki nango. Mpo ngai nabangaka kofinga moto oyo toyokaka na elobi mpo akóma na baréserve ave yanga. Makasi. Amitié ekomi na baréserve, eza so amitié te. Na moninga na fo bosolaka même baprofondeur na yo, comprendre. So osimbi kisi, oyebisa mama na bino te, moko oyebisa master na yo. Donc yango moninga namonaki, namoni vesa club endaka koni ndenge ozwi courage osenga bamike mokebai. Ye wana, olobi bien. Ndeko Liezer soki na Steve Mubikai, soki ozwaki temps ya kosenga bango pardon na devant pasteur Godin Mpoi, bango mpe basengaki yo pardon. Rien n'empêche mpe kominimize mpe bamosaka te mpo aza porte parole. Nakosenga pardon te, nani moto aleki ye? Non, politique ya Paris foot te. Mosaka akobeta mpe Paris boye ba Aganye. Aganye mpe, akoti mpe parlement, po bato bakota parlement na baza plus intelligent koleke mpe te. Ngai nayebi capacité ya père na nga, ozo comprendre. Père na nga so Bible ya ndo okomamaka ati lelo, mais ntango mosu akoma mpe verset moko. Kasi linimaka ya baroi Salomo, linima ya baphilosophe, linima ya baMoïse, yango bango baa nango mpoka baclotira Bible, mais so batiaki ti lelo, mais ntango mosu akoma po motu wana baebele Tanga te. Mosaka na verset 3. Non, mutu wana baza ebele te. Ah bo mosaka aza valable te mpo akoma mpe verset na Bible. Bato baboma Jésus kutu barome bakoma mpe Romain chapitre boye, bondima mpe botanga yango, bokomisa yango neti mpe ke sacré. Oh, sacré na ndeni? Bato baboma Jésus bakokoma sous verset nde bomona yango te. Bainfiltra mpe mutu na bango. Paul as disciple ya Jésus te. Paul komoni Saul aza romain, bainfiltra ye, c'est pas un serviteur de Dieu. Bainfiltra ye mpo baromain mpe bazwa espace yango, epesa bango mpe mo espace ya kosala catholique, ocomprendre. Donc frère ape valable, akokoma mpe Bible, c'est pas grave. Donc guerre wana babenda mpe na koni. Voilà. Merci. Blana, photo ya Kofi na Wazekwa ete yoni en tant qu'artiste musicien? Awa tovanda ino awa jour tosalaki émission ya Wenge, nayebisaki oke date ya le 28 février, il faut etikala date ya réconciliation ya bato, bacouple oyo ekabwana, ya baamitié oyo ekabwana. Balakisi biso ke bazala kosouffrir. Wazekwa, Kofi ya numéro ya sapatu na ye, Kofi aza numéro. Wazekwa azwa vie na voix na ye te, na voix ya Kofi, comprendre. Kulutu Wazekwa chante comme Kofi. Mama, mpo nini makelele eza te na mboka o? Mpo nini bato nyonso bavandi kimia? Koko azosenga te, eza te mpo ba c'est du Kofi. Wazekwa aza papa na nga. Wazekwa aza grand fan ya Kofi. Kofi baza grand fan ya Félix Wazekwa, comprendre, parce que Félix Wazekwa a des chansons oyo akoma na album ya Kofi neti badiva. Diva bien-aimé, laissez-moi t'aimer. Yoka nzembo na ngai ya bolingo. Kolula eleki ese Wazekwa. Eza nango tabou te. Ke Wazekwa akokomela Koffi te. Wazekwa akomela Koffi mpe banzembo. Donc baza ba grand master ya kosakana te. Tala invité d'honneur na collation ya Wazekwa na Sorbonne. C'était Koffi. Plus grande dédicace, il y a livre, il y a un petit bonbon de la sagesse. C'est Koffi. Na rancune kutu me Wazekwa dédicace ye. Ozo comprendre? Des fois olakisaka ya ntango toza tomona mpe sufa oyo approche supa Fatshi esala biso bien. Sama Lukonde mpe mabino na bande touche, totya mpe Fayulu ata premier ministre po akembi trop, alia mpe ata dimi mabe. Kongo eza ya biso tuti. Apesa mpe baide wana azalaka nango wana, apesaka na basaint Thérèse, apesaka mpe na mboka. Totala ta mosu ekosala mpe mambo abe, ta mosu azalaka mpe na baide bien. Donc pour moi, nakomona ke eza année ya réconciliation. Kapache, mobali wana olingaka ya liboso na vino boye, oyina ye mpo alakisaka mbanda, bengai na tiombo bobia bobenda koni po mikolo ezaka idéologie abenda koni. Toyoka, tozomona mpe bakimbangisa mokoto na bakimbangisa sayo. Bayokani. Bayokani bana kimbangu te, ozo comprendre? Chose sacrée lokwa kimbangu ekokabwana te. Tomona mpe lisusu ke bato mo babeta na Quartier Latin, deux musiciens moko, Fally na Ferre, basali mpe ata disque, esala biso grand plaisir, ozo comprendre? Tomona mpe brigade aye na répétition, Héritier, po ye orchestre ekufama, Héritier aye otala ye eza te, ozo comprendre? Ça fait du plaisir. Donc oyo eza année ya réconciliation, toyokana. Tomona mpe Poutine na motu na Ukraine bayokani, ekosala bien. Donc eza année ya réconciliation. Nga nasepeli na photo wana, mais soki olingi oyebake niawa abongoli motema, lalisa ye nzala 7 jours, tika bapuku badéfiler devant ye. Soki omona ata mokili eningani te, seka change ya solo. Mais soki omona alandi te, mais mokili eningani, seka oregretter kandani ya kala, ozo comprendre? Amitié yango totala yango kaka. Tozotalela. Tozimele. Tozojimele pour c'est la fin qui justifie qui justifie les moyens, comprendre? Tozozela suka po Nzambe atala ebandeli te. Te, totala suka ya amitié wana, c'est ça. Ok, passage ya Ferre epa Sango. Bon, nga mpe nalelaki émission wana, nalelaki yango danse, nalelaki yango danse, nalelaki yango mpena danse. Sauf que Ferre, c'est un bon musicien, mais azalaki à l'auteur te na émission wana, azalaki battu, comprendre? Auti osomba attitude mo bauti opesi na Sony Music, eza faut parler le bien des autres. Ah, bapesi yango na kopesa. Ouais. Baproducteur baexigeaka wana, eza ezali la fierté. Lobaka bien ya bato, tout reconnaître batalent ya bato mpo obenda mpe bafanatike ya bato wana, ozo comprendre? Mais sango amemi ye na bato, journaliste aza provocateur wana, eza style Paulin Mokende ti to wana, de style, style ya Paulin na style ya bave na biso, bave ya kala wana, babolo, bave nani wana, style ya babolo eza style ya promouvoir talent ya artiste. Kovendre. Kovendre artiste. Mais style ya Paulin Mokende ya style matumboli yango, veno papi mboma azwa ebweka yembe, bango tu wana bana descendance, bajoe, bagabana, bakitana, balulango mabe. Balala wana. Bango yaka batribunal. So oyo osamba, obotaki na Rebo mpo na nini? Obotaki na Anita Mwarabu mpo na nini? Anita Mwarabu akomi nota musique, Rebo akomi nota guitare, ça pas de sens. Donc descendance mpe ya babolo wana. Baconsommateur balingaka bongo. Eza babino Kapache, ba Jacki Ndala, ba oyo Mamilela, oyo mosu ya RTG ya Tony Koko. Wana biso. Bino wana, bino vendre talent ya artiste, kosous-estime capacité na ye te. Ata aza plus bas, lakisa bato kendaki plus bas na ye. So bopesi ye chance, akokoma mpe grand. To wana deux écoles. So ngai nabangaka mingi koleka na école ya bato ya matumboli, mpo nga mono naza ga matumboli, moto ya bien te. So tosangai na ye, toya kosala prison. Donc mieux vaut nazala na moto moko boye aovendre nga, aogérer nga, ozo comprendre? Ferre déjà obeti na Quartier Latin une année 6 mois, chef na yo eza Fally, chef na yo d'orchestre Fally. So oye retard, oyemba te. Sikoyo yo batuni yo nzele na ye malgré mwasi te. Oh, Mais eza privé te, ezalaka mpe makambo mpe privé na ndenge mpe temps normal na se contredire na mwa moke. Eza nango clair na émission moko neti ya divertissement, bo bakotuna mpe bana na yo, bakotuna mpe mwasi, bakotuna mpe nayo. Oui, Ferre akoyeba mpe Nana Ketchup te de vie po Ferre na Fally batikala opartage amitié ya grave te. Ndimi te ke Nana mpe Fally ando permettre aya barépétition, baconcert, nandimi te. Mais koyoka nkombo ya Nana Ketchup, Ferre faut ayoka yango wana pena, eza obligatoire po Fally niveau adorela mwasi na ye, niveau akumisela mwasi ne. Donc ata shege ayebi ke Nana Ketchup moko azalaka mwasi ya Fally. Mais koyeba nde Nana Ketchup, na ndimi te ke Ferre akoyebi, po Ferre aza camarade ya Fally te banda bomwana ti lelo, batikala kozala bamasa te. Biso bato ya bien te, bapublic, bamusicien nde totiaka confrontation wana bango mibale neti ke baza na guerre moko boye. Faut bazala na guerre moko bo guerre mpe esalaka oyo akoma riche, oyo mpe akoma riche, baprofita na yango polémique wana. Mais koyeba na bafamille, nandimi te ke Fally ayebi mwasi ya Ferre de vie, nandimi mpe te. Soki batuni ye mpe, Fally anga aloba nayebi ye te. Koyeba moto eza nini? Koyeba moto eza kombo te. Naka contre bapasteur oyo ezalaka yambi oyo yambi na église, ayebi so mama ndima Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Oh. Bandima na kombo to na message na ye, na idéologie na ye. Faut ndima na idéologie, faut teyanga Jésus il est qui, mpona comprendre valeur ya Jésus, mpona ndima Jésus. Donc Ferre akoyo azalaki na raison alobaki nayebi Nana Ketchup te, parce que apartage na ye te. Mpo oyeba mutu, faut oyeba ezaleli na ye, makambo na ye tu nde oyebi mutu. Kapache oyebike na oyo nde nasalaka tosola no malembe. Ese ngai nayebi Kapache? Nayebi Kapache te. Tosukaka no awa, tokenda no ni privé moko boye o ta matolo, ata koretirer mbongo, ata koke bar, ata resto, tosala yango nano te. Nayebi place oyo ovandaka te, yo po yebi nga place navanda. Tokutana no awa, ta mosusu public se trompe bla nalekaka to seke baza bapire mo non, eza amitié professionnelle. Voilà. Donc nayebi Kapache te. Biloko Kapache alingaka kolia, nga nayebi yango te. Oyo nga mpe nalingaka kolia, oyebi yango te. Donc toyebani te, mais oyebi elonga blana, oyebi nkombo ya blana. Donc Ferre avait raison. So bapapole mopasula bana problème ke bazo réfléchir lokola bamomi. Papole mopasula alimbisanga, oréfléchir lokola mwasi edérange na nini mpo Ferre abika ayebi na Ketchup te, etie orage moko boye, ayebetananga nini, eza obligatoire esu yo. Pourquoi Fally aleka na TV, batuni Fally oyebi artiste boye? Aboyi. Aboyi, abi nayebi ete nga atala bachaîne wana te. Donc mais namona jamais Papa Mopasula aleka na TV ke Fally oh lor mbongo aci oloba ebere bote ti bo Papa Mopasula aleka ete po orevese esopi yo, orevese, okati penke, otie poudre pene oye na en plein Paris. Na plein Paris. Donc ye Ferre wana nga ye nasala émission effectivement une heure de temps no oyo, une heure na poto so okomboli, topangusi, tomati, toke chantier, toke bureau, toke chiki, toke boye, okobénéficie ata 140 euros, 50 euros. Donc yo ozweli mpona otiela yango mpena poudre, oyebi no vandi ayeba Nana te ndenge nini. Est ce que eza obligatoire? Fally ayebaka bato te na bémission. Fally bato natalaki mpe na boye, oyoki nzembo bwa Fabregas, franchement non. Donc eleki bokomo canaliser neti Fally akomi joueur ya FIFA, bakobuke te, bakotiele te. Pourquoi amutu je wana nde ezofaire partie ya je na ye, esali makambo. Mopasula kindeko na palin na TV ezala chroniqueur, kindeko na ndako na TV chroniqueur. Nga blana naloba mpe bamabe mosusu ya père na nga na TV, mais Bobenda. Ce sont du spectacle, mais les conséquences sont réelles. Ataki wana ken babundaka, mais bafamille moko ozo comprendre esui yo. Donc otie na poudre nde ebangisi yango, pakoli makeup no mbati mpena, donc ekóma te quoi. Donc oyeli mpena Ferre, obongameli Ferre. Atako babibla nalobaka mabe afere kwanika mwana bato, mwana bato kaka. Donc sortie médiatique nyonso faut ekomela papole mopasula problème te. Faut oyeba ke Ferre wana, ozomona Ferre wana, c'est un grand chanteur de notre pays, blague te. Air d'Afrique, eloko mosaka alobeno awa, 1 plus 1 égal, natala émission mobimba, 1 plus 1 égal combien? 2 plus 2, 4, 4 plus 4, 8. Akomi kaka na 9 kaka afute. Bobosa nyonso, bagolo babosa nyonso. Ferre epa nanga. Tala tala. Bakoma mpe kyokoto kyokoto kyokoto. Nga na Kapasha tokangaka kamera, tobandi koyemba na so banzembo ya Ferre po ayebi yango trop. Bagaulois bayeka lelo. Tozokabula na bavoix. Bagaulois bazalaka te, Warrior aza te, Gaulois aza te. Kobetela yanga masolo ya bato wana mibale te. Bazobebisa. 2006 balaki wapi? Na comprendre mpe te. Na quartier la te, pharmacien Gaulois alaki wapi to ko nani oyo? Te, ntango mouvement ebandi. Ah, batika. Ça, c'est interdit. Gaulois azali wapi? Bazalaki te. Sens interdit, totya bakoni. Gaulois azali wapi? Bala ye wapi? Babiso topesa mamu na bakaraoke, tozoyemba banzembo baFerre, banzembo. Gaulois azali wapi? Warrior azali wapi? Kofi Wera JB yo oleka wapi? Tozoyemba, tozoforce bato nana. Tozoluka batalent, okende baconcert na babutu. Papa, mama, tala ta yo moko lelo bokomona so bapomba. Bakomela so bapomba ko. Ye mo chef na mwa bagaulois so na chepe na boye bavia na wenge mo mpe bamokeba ndenge na ochap na Wawa bawarrior, wacha bawarrior. Bawarrior baale, bawarrior baale, bawarrior baza banani? Tala, warrior alaka te, gaulois alaka te, bawenge nde baza. Biso na warrior, chef ya bawarrior na chef ya bagaulois. Wenge. Bango tu bawenge, bango tu bawenge, ozo comprendre? Mais mo mpe bobendelaka mpe Ferre yango mpe yango. Moyen te. Bokomaka Ferre, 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 Fally, Fally, bata te. Topesa disque na ye temps aye olobela mamba disque ne sango abeti mwa bacuki mpo epesa mpe mwa. Ben oui, bobino soko boke vimbisa nde chaîne na bavideo. Oleka na TV, olobaka sango ne maîtrise pas. Toi, tu maîtrises quoi, Papol Mpasula? Yo oyo maîtrise nini? Ah! Sango aza prêtre na minute oyo kobeta liso la mutu te. David azalaka chasseur na zamba, akoma roi. Obetela so masolo ya zamba. Eh, kala ya mutu yo obeta yango lelo kenga azalaka chef d'antenne. Kozala chef ya mutu eza koleka oyeba bulo koleka mutu wana na akosi yo. Tika Popol, chef na biso na Afrika. Na Afrika kutu ngai nayebaka na ngai ye te. Aani master na ndenge mabe te wanu master. Nga mpe nakoloba mpe ke nga Papa Mpasula, nga aleki ye mpo nga abanda TV avant ye. Nga Mobutu akokende, nga azalaka da na TV, télé, radio, télé kimbangiste. Nga nasalaka badiscours. Yo mpe mbiaka, hein? Oh, nga nabandi TV bebe mwana moke, naleka da TV, nasololaka makambo na ratelki kala. Nakolobela yango te na yawa o nani te. Bato babandi misiki nsima na nga, bafabrigazi, babina file, banani banani na minute oyo bana banor koleka nga nando obeta masoli oke balolia lipa mwamba na kitambo. Po nga Esopa nde yo. Nga akangisa bato foto na kitambo ti Fabrigas aolia lipa mwamba mibale, akanga journée batie mwamba, aolia yango makasi na association ya bale baobeta. Yakangami na kwe mobo, aolia yango makasi sans jus, sans mai. Ta photo. Bayanke bayo fi oh, bayanke baye komanke ye. Ngai nayebisa bayanke wana esi bokange foto sera nzembo ya nani erenie kanganga foto ya José Nzita. Nayebi bokange foto, omoni lobi bokozala ta na mposa kopesa mbote. Ekokisama. Akoyo moto ya baprophétie. Ekokisama parce que nazomona muro temps plein aza kopesa na musique malgré lelo, hein, mwa dérapage. Mais Popol Mpasula, abenda koni Ferre amasa na yo te, ave na yo so osala critique, faut la critique normale. Noble. Nga fo nazela yo Popol Mpasula so Fally asali sortie médiatique, agafe. Yo ye. Yo fo ya Fally agafa devant bato, aya na média awa, alobi ke deux personnes valables à part nga. Yo Popol Mpasula oleka te mpo olobaka Fally olobi fo nini nini nini. Ocomprendre tout affaire yo mission nango mpena poudre mbata dongi banini. Donc oye mpena ke ngai benda koni lobi eza ya Nzambe, moto asali soki andeko na yo te. Ouais, surtout ça. Oh, po C'est que déjà animateur oublie. akima na Fally, baloba na su te. Rien n'empêche mpe lobi Fally abendo aino mpe ere mo mpe Fally yango oloba na ya na ye mpe bayokana mpe te ere moko. Ocomprendre? Benda koni Ferre wana akoyede yo, Fally mpe akoyede yo, Soleil On sait akoyede yo, jamais. Héritier akoyede yo, nani oyo akoma promo baclient se kondoyamba noka bamisia Fally bakima. Donc, yango wana. Mais bagaulois mpe bakoma olukela, bongisa, bakoma olukela Ferre baplateau ya kokota, bakoma okomela komela ngai yo kutu so nde nini wana. Nga kutema nakipaka bango te na nde bakoma osala campagne base désannonce, nakipaka bango te. Te. Eh ben oui. Osanctue mpena gaulois azalaka te, warrior. Précis suspendu po amemaki Ferre asa émission na Grâce Temo, Grâce Temo pro warrior. Ah. Est ce que na aire oyo Ah. ya promotion? Tesi soko olukeli mai nzela te, soko olukeli mai nzela te, mai ekoluka nzela yango moko. Kala te oo ekobuka o ekotimola ekobebisa o ekobuka o. Soki olukeli mai nzela tokanga oclôture océan. Oza da tresite ozela nini? Yo nde Tracy oza aventurier, permettre-moi. Permets-moi de ya kobenga aventurier, permets-moi franchement. Yo Tracy ozalaka no journaliste, chroniqueur, operdre okoki komonika baketch, korepasse bachemise, manque ya personnalité. Mo nde bablage na yo, bana wenge balingaka bongo te. Suka na mondele oyo ozalaki eh, zala chroniqueur, olobelaka no Ferre, mais zala chroniqueur. Lelo siko nde babengani yo, boza na chaîne te, operdre wala ebimi, okomi matama, ozali noir, okomi clair. Siko babengani yo, bambata tu ya bagaulois ekangami. Yango bango nde bakanga. Baware kutu kozela te, bawenge kutu koya omeka te. Comprendre, Tracy, zonga na case de départ, zonga na case de départ, zongela boulot na yo, okolia na boulot na yo. Mpona wenge so babeti oyo ndika bongo, koya su te. Déterminé. Esili kobulelo mpe te. Ndenge aza nana, okepa Ferre na okepa nani, zala naître église au milieu du village. Zongela boulot no, yamba bina file, yamba Fabregas, yamba Wata, yamba Ferre, yamba JB, yamba Kofi, yamba Mabelelisi, yamba Dudu Kibinda, yamba Sele Kibinda, ata wa Balonzo. Mabelelisi. Aza mpe ka invité wa Balonzo pa ali ve na biso ya Njeli, yamba wa Balonzo, ocomprendre. Donc ope, donc grâce temo po soki wario kapage kopo, fo bozongisa batableau ya bo enseigner basere na Il bino. faut. Atelier fo esalama ya formation, batendance fo ekufa. Eh, journalisme eza parmi bapouvoir totanga na bachike, ocomprendre nde bajustice eyali, bajournalisme eyali, eza parmi bapouvoir ya boulot mo noble. Mais yo na boulot na noble omipesi na oke, ngai na banda lelo nakongolobela na ngaka affaire yaka otikali na lisasi moko, so obeti yango bocible. Esili. Obeti yango cible, moto ciblaki Po eraté. Esili. Nde stress omoi sikoyo eraté ndenge wana okei wana, mwana moko bo bayebi yo te. Donc so otelemi na victoire, baoleko makasi. Moto Orlando, bapecha ya bombe bamonaka so moto alati mwa basket abien seka na larme, bato moko na normal. Moto Orlando aza te, yo oza bablanchard mosaka te, oza baroger ngani te, basankara de kuta te, ozo comprendre. Esili, esili. Nga sikoyo mpe eloko na reproche ave pa gola yango wana, kokabwana na bato facilement. Eh, Ferre. Trop facile. Trop facile donc. Donc So moto dès lors aénerve na 12 heures, 12 heures 1 minute, ye susu te. Tala, soki ozoperdre Basoda. Tala, papa oyo balobeli o mwa bi chaque jour fo bakisaka motu moko, ata motu moko, motu moko te, ma ata motu moko. Mais soki soki omobakisa ata motu moko te, momo perdre baélément. Tracy wana aza lokwa membre ANR, alokwa bafrançois Beya, alokwa bacalef ana badonné na yo Ya makasi. Soki ostresse ya kopesa bapiste, ndenge omonaka bamisien na yo balongwa, bapesa bapiste mosusu esalaki problème mpe ekotimela mpe axe ekoma bouger. Ozo comprendre? Kokabona moi moto oyo, so oyebi ke moto oyo ndenge aza boye, aza important chez nga, quelque soit asala mabe, Gérer. Gérer ye. Bato mosusu baza na bawingia na wera, abeta ata ba 7 ans, lobisaki te. Baza. Azala nde kaka na orchestre, afulaki mpe na concert, yoka kolela ya mwana, me basololaka te. Pourquoi yo oza wenge soki ocomprendre déjà ngo te ndenge? Wata comprendre o makasi. Ah. Wandoki nango. Te, wata eloko esalaka ye, premièrement par kozala musicien, aza no mayele, arape na mayele, ana sagesse élevée, amonaka nde bato tu bamonaka te. En fait, ye alata manete ya niopi na ndenge ya spiritualité, atala contraire kapage moni toseka no boye. Wata alobi akabela yanga 500 $, naa nango mpe na poche. So bato TV batie tembe, nalakisi bomoni zuma yango te. Ah, bayobomaka na butu, naoliali yango déjà. Mbongo ye moto apesa yanga mpo ani? Est ce que atalima mabe nanga na wenge? Osasasasaki ya. Ah, atalima mabe nanga. Te. Ayebi ke ngai na moto abien te, ocomprendre? Ye aotala oyo côté positif. Mpo nga na jeune na liboso naleka na TV, nalobake mi ange mi démon na Tokos D to, mi ange mi démon elia Tokos D. Babi ozolota Tokos de level makasi. Wapi? Bawarrior. Commentaire to baf bango so bakoma okima debo, natalaka bango na natalaka tous les commentaires yaya bokomaka, esalaka nga bien. Natala bena commentaire olota kana kisasa. Ah, omoni soki omoni ozoswana na mbanda kapasi, olakisaka nga nini? Eh, jeep seke faiblesse na ye. Yango wana. Donc soki bobikisaka na kaka na kicha seke wata alia Fally na kie, ocomprendre. So nga nakende Gabon te, naoyeba nde nakende Cameroun te. Nga alekani na Kapela, nalekani na Njili, nalekani na Kitambo, na mwa nake wata alie alie epe Fally aliaka bato, tolekaka mpe awa tobike te Fally mpe. Mabe na bango kumisaka oyo wana. Moninga pas midi chez toi, nga bobosani nga, nga moto abien te na balukelaka bato tour na minute. Nga na temps wana te ya kokotela motu mo, mpo nga mona na grand chanteur ya kosakana te. Soki olamusi Pepe Kale awa, oloba noki oyo chanteur awanga na nga te, mais nana lipamboli mo mpe namonaka. Ben oui. Natali mpena na bi te o Fally obeti bapapier baparis foot fort na Ferre, bolie trop, bokata mpe nao bapapier ti bobeteli Barça, bokati, bobeteli Real, bokati wata mikolo papier paris foot ezosimba. Soki abeti boye ta eke, ah, fololo tondima. Babi bavoyage ofesha. Ya ofele Fabregas akokabela motu $600 to $400 mpo babengani na palais mpo maloyer. Oyebi te palais Fabregas avanda pala mbuta dikaso eza na succès. Naoki etala mbuta dikaso ezalaka salon, chambre, cuisine. Cuisine na bakomisa yango deuxième chambre. Oui, ere osala succès pala na ovanda palais Fabregas avandaka. Oui, nga oki etala bavenaka bawali pala mbuta dikasu o nga aloba yango te, ayoka soni. Palais oyo asalela basuccès yango wana, nga otala mbuta dikasu, naoki etala ve nanga wali, naoki etala ve nanga wali piscine na ndenge oza na komikola fe te, ba 5 à 7 carreau elongo ekopalolo mpe système, bacarreau ebele ezalaka na elongwa. Awisaki na problème aloyer. Problème ya Fabrice eza nini? Richesse virtuelle, riche en esprit mais pauvre en physique. Amélangeaka esprit na nini te. Ya omoni masa na ngai na bina file abeti ekao po bina file physiquement mtakatifu eza, spirituellement mpe mtakatifu eza. Fabrice mpena baboka baplan, akomoma songo sikoyo te. Wata asombi pale na ngai, wata asombi pale na futelaka tabuzo bosala mo te kofula mama wata bamona taa na laka opaye pale na ma campagne. Mais ngai nde nabeli goût héritier, salon, chambre, cuisine, akolinga te, akolinga te. Ye alingani. Ewata. Ndako ya Gims na Maroc. Ndako ya Gims na Maroc te, ndako ya Gims mpe na Maroc afutelaka te. Roi Maroc apesi ye neti ofesha te. Oh, tika boye. Afutelaka yango te. Roi Maroc apesa ndako na fesha. Fanatique ya Gims ya mabe apesi ye ofesha, avandaka, apesi akabela afe bolafa kuna kolia roi. Maotu bango. Ah. Autu bango. Wana akosi bongo. Te, nataki yango na bainfo. Nani o mutu nini olitambo ntakosi yo bongo? Ngai kutu ekota te linzanza. Ayebaka na poma baquestion, ocomprendre kabashi kobukana te. Nga nde mena yaka bonaka nanga lese ata na tourne nanga te, émotion na tourne a na se provision yaka na tie mega nalemba nanga sa nzete. Bosisi conseil te pa moto ya yambo. Pas Ferre. Ah, Ferre faut abendaka mpe koni comprendre kolinga omona kaka bato te bainfiltré. Trésor Congolais nono omona infiltré, infiltré ti okomprendre kaka komani mutu na oyo ekenda nango mpe avanda mpe, mais sauf kayokaki te. Nga nayebi ke Trésor Congolais mwa mayele, mais Ferre ayokaki te. Ok, tokende biso na kosukisa. Kofi Olomide amemi Prince Bakaliti Kiler na Amiyo. Na maso nani? Bake mwa 10 jours. Na maso nani? Bake na combien personne? Bake ata ba 6. Ah, bofeti kombande. Ba bachanteur bakesima babi bake nini mwa mambo baculture boye. Bokiti kwasa bakali okesala nini? Akeseka. Na Killer. Te, Killer quand même ça va. Ndeni? Oui, Killer ça va. C'est un garçon intelligent, hein. Ya nini? Namonaki alobaka bien alaki nekoma bon. So olobi bien, ça va. Okumisi ka ofingi kote oyo osali boye kote omone oyo. Tosala baanalyse boye. Po tokomi nango gratuit, hein. Nga alingaka na nga nde te. Nga mikili so nakende yango so naka te, bato tu bakomemanga mikili nako ebamba mabanga na porte ya papa na biso. Chaque jour abambaka mabanga, alali na panzi bavitre. Aza te na kati bakiti. Yango mpenaki nakomi liboma mpo na suka nyonso namoni esimbaka te, nabendi corde, natie photo na Facebook, bapesi yo mosaka 2 semaines so nake te na midiembiki na naoke te ndenge alingaka nga mpe naoke te okende. Oh, poto eza nango rien, mais problème eza kaka ke bavalable nde Ta Valeur. Mopao eza mabe te, obule masala nga bakali bakala bundi fort mpo na yo. Na ta moke. Maye kobundela moto eza kofinga les autres te. Kobundela moto eza kolakisa bavaleur ya moto wana oyo bato badécouvra te. Ozo comprendre? Neti nga na faire découvrir bato ke Wata le plus intelligent ya génération na ye, Ferre, Fally, Héritier, Wata aza plus intelligent koleka bango. Oyo bato bamoni Wata azongi chiki, bamona wana neti ya corruption. Eh, nazalaki kuna lobi ti 5 heures. Yango bendi mwa 500. Na bien niveau azo bazotangisa na bacrepe na ba Oh, aza na kina. Oh, ana kina obeta dimanche pa Roger Ngana na na millionnaire wana, kermesse wana obeta dimanche. Ana kina aye kaka boye mbango blanc na palin. Eh, azotanga pene ya solo. Nalakisa bato baqualité no, bato mosusu badécouvrir teke bana mosusu batanga na ba IEC, bayaka pena na badevoir, batepa bacompte chez ye. Nga na miso na nga osala yango ti lelo. Mpe entourage na ye, aza na sorte entourage tout ya bato mayela makasi, bato baproblème, bato babien te, on comprend, bayanke asolola na bato tu. Nalakisa bato baqualité ne, mais eza kaka teke oyo namona neti bakali. Soki ata Fally asali bien, ye kaka mabe. On comprend, wana ekomi baanalyse mo tendancieuse, eza na sens te. Neti ye mpe bato vi killer, ata Fally asali malamu, ye kaka mabe, ye atalaka kote mabe te. Ke bamission na biso baniveau. Nga tovanda no age mosusu, oyebisi oyebisi nga eh, blana ye na biso. Oh, nani ayebi teke Fally abeta barumba danse? Eh? Mais nzela azolanda nde eza nzela ne te. Nga na mapapa alobi yango. Ve Fally, talanga en face. Atteindre yo. Ve Fally, talanga en face. Oya ve na nga, nga mpena nayebi soki ve talanga mpena. Eleka mapapi azonga. Zume nga omoni nzela. Eloko ekomplikaka yo seke eza ya yo te. Eloko mpe ezalaka facile mpa na yo, eza mpe ya yo te. Eloko fo ezalaka mwa moto, mwa pio. Ocomprendre na sens nini? Obeti premier tokos linzanza, ezwa disque d'or te, ezwa disque d'or te. Deuxième tokos linzanza, disque d'or te. Gold kutu morne akóma ta maternité te, akufa na tinel. Déjà nzela no te. Dadju aye nsima na yo, disque d'or. Chili, disque d'or. Nino, disque d'or. Bapeti tu baoya ya nsima na yo. Donc abandonner chemin ya ba tout le monde danse azambe la folie. Ah, eh, nga Fally nalula yo neti na nzembo lokola tio tututu ya moko yebi ndedozali kata motema na ngai. Nani azongisa yo misala nga chéri na nga oyo amemaka nga na mapata? Tala Nathalie Makoma, époque wana rekomandanga na komele nzembo lokola tio, grande chanteuse ya mboka lokola Nathalie Makoma. Tika boye. Akontakta nga na époque wana, nakomela ye nzembo lokola tio. Okala. Te, siko esalaki ke nakomele boye, voix yango eye na perdre mpe tiombo. Nakenda nanga voyage, nakenda koumela mpe nde kopa na mpe. Elala. Nathalie Makoma ayembaka tio ebandeli ti suka, danger. Sikoyo na babiloko na balikolo wana, mais yo Fally okanisa neti world music eza tout le monde danse. Oh. Mais azimakala eza musique ya Congo te. Nzela tatongo etana ya slow. Okende, Ya musique ya slow. Congo, bamiziki kobeta, bamiziki kobeta lokola ba pkp. Eske okondimanga soki nayebisi yo nalingaka elili na yo liboso namona yo? Eske wana misiki na World biso? Déjà. Okendaka déjà, yo nde ozose trompe, okanisaka il faut faire comme Naza, comme Gims, comme Dadju. Barrière ya Fally oyo esalaki mondele apesa disque d'or te, ezalaka pecho na Dadju. Est ce bino bodécouvrir déjà? Kwani? Moni mawa, Fally esukaka na 57, parce que Dadju atouche ba 88. Ya mawa. Eh. Bébé, bébé, la la la, kebo. Tikako Dadju nde olingi Ferre ayemba sikoyo na World Poil. Te, siko nga nde Ferre sikoyo Ah, nde eloko moto azoyemba makasi na lingala bongo. Eloko esepelisi nga te, barumba Ferre esimbi te. Te. Tosolo malembe ebetaka bana. Ah, ebo ah, tobima lisusu. Ah, 2 semaines yango na so troisième semaine yango. Banda baconfinement Nga eya, ekoma naza linzanza. motu ya bien te, nalalaka te butu mobimba. Au droit d'auteur na biso na Sokode ebimaka te, donc mbongo na biso eza toya bamatoliste, bapoche ya bato nde cope na biso. Ozo comprendre? Donc alias na français mandia, mais bakima yango bamusicien ba bamandia po badroit d'auteur eyalaka te. Ozo comprendre? Donc nayokaka babaffle chaque jour, ngai nayokaka baffle, nazwi mpe na ntango kolanda baffle. Ferre aza te Dynastie rumba linzanza, po Dynastie rumba moyen rene eza te, po ekutani na mi ange mi démon. Obiki eti sikoyo banzembo Héritier ezobakisamaka na répertoire ya basuccès. Mikolo nzembo nini ezobeta? Ah, fololo wapi, fololo ozali, ah, fololo yango moto ebeta na miniti oyo. Oui, ezobakisama. So olongwe wana na mamba rumba, oyemba motali bina file. Abisi mwa ndika mwa. Otala na moto oyo azokomprendre yo, eza grâce. Oboya yango nde natamboli ti bafrontière, balufu, baparci par là. Mwa abwaki mikolo. Bon, nyonso ya mikolo, moto nyonso aza na problème ya Ndika. love, papa na mama baza na problème ya lo, azobeta ne simple. Atika nde kose distraire na polémique, ye fa vanda wana. Te, nakomelaki master na nga. Il faut alongwa pe, afanda ta wana. Chance ozwi, bafanatike no eza bana mike te. Mikolo aya bakulutu. Ozwi chance, bamikolo po Biso bafanatike bayaya. Héritier eza baintellectuel, bato baolia mbongo na minute oyo na mboka oyo. Nde yo mpo ozwi chance ke bamama, bapapa oyo bazolinga bakarma pa Bakweli ye. po avec mapa yango mpe batika ye mpe ka kofingafinga Kofi, koyembela Kofi banini oyo, distraction na Kofi amema ye. Distraction, ah. Ebwaka ye Ebwaka. place moko boye ndenge Bafe de société sikoyo, ye nde sikoyo aza nango. Distraction oyo bazolinga bamema bino file. Bamema ye déjà. Donc journaliste so ayo tosola no, aosola no album te. Eh, aosola no Eh, bina file olobi nde nini nde bamisia Wa Fabrigas balingaka bakimi. bongo. Ale, yo mpe niata. Il faut perdre. Olongoli so bapion. Ozoperdre solola disque na yo. Nga natalisaki yo na biso master, chance yo ozwi, bato ebele bazwi yango te. Yo ozwi chance ke vocal ya bamusicien no okoki opona esika kolala, me bengombo japone bilamba ebele kokabono na moto te kwalingaka nga ablana mosaka aoyemba vocal ya musicien na yo, ça va. Si yo ozose distraire na nini? O Merveille Akim etali yo na nini? Merveille yana na kati ya Villa Nova, baza bato balingaki yo te. Comprendre yo ke esolama na bango poane. Sala makambo na yo, bina filo oza na nzela bien, sala makambo na yo. Yo comprends te? Héritier oyo ata bakoma so basololi na TV boye, makambo ya bato tout bien. Fally oyo grand musicien, ah, ayembaka fort. Eboma mpe buzoba. Ebenda makambo ebele yango, bavaleur neti bakser na so, bakarine Mokonzi pembeni Héritier esila. Mpo buzoba esila. Oh, Héritier aorene pio, yo ozela Stade de Martyr ya décembre, nga sikoyo nazala na podium. Barekete yo kuna? Te, bapesanga espace. Ah, wana eve. Eh, te, ye mpe na podium bana ta mosu, tokopanza mpe loko mwa wenge akala, comprendre, tokopanza mpe loko ya doyen. Elonge de l'ile, mon consolateur, ya kosalisa yo o motema, sala mpe olongola mpinzoli etondi. Erike Yula, nga komosali ya zoba, mawa na nga nani akabola yango? Basomba te. Baparole mosusu bakufa. Batakala. Baparole mosusu bakufa, mosusu bamelaka bombe, baperda na bango bacha. Tokoyemba mpe nzembo ya Weekend japonais ndule Kyoto. beba, Ozo comprendre? Donc Ndule banzembo beba. oui. Sikoyo ya yo moko eza ndeni? Tokomi na niveau nini? Bon, ngai nde naza boye déjà, donc tozomona kutu boye, donc mikolo mpo kokanga na bilamba eza mwa mpasi. Naosanti bachache. Po koka eza mpasi oyo fo bengaka ve nanga sele. Nakoloba ke batournage déjà ezosalama salama, donc batournage ezosalama salama. Dès ke natambola suka ya mwa 2 3 pays moko africain, nabwaka yango à partir ya libanda, ekozala nango déjà bien. Donc blana mosaka, bozela mpena boyoka bachanson lokwa mpeve. Po nga naye mpe kaka na jango me na ndenge sikoyo ya ba ya ba air mo ba house ba ndenge moko boye. Yoza masta mabe likambo towela si totya na seo komorapelaka ngango kaka mais pourtant nasalako confiance natikaka bior nake kose soulage na nsima nango oza capable ya kotielanga poison fo masta nalakeli le jour oyo ngai nayebanaki na yo lokola ekomi ya matata nga namoni kaka okata likasa tokabwana yo deja masa mo osala ye mabe osenga ye pardon kapache mais ye ayelako kaka problème wana soki oswani kaka mwa moke oyebaka na likambo osalaka nga kabwana na ye parce que oboma o eloko kabila le père ndenge adayaka okomi na problème na baaméricain renforcer ceinture mibomba yo ozotambola par-ci par-là ovanda na bureau motu to akoluka oyo yango tokutana na problème wana mona joseph kabila baaméricain bayina ye comprendre mais bakoka kobattre ye oye pourquoi acréa un état dans un état kingakati yo kota na kingakati oyo ebare aza mpena kodo kosala rouge te aza mpena conseil ke bato baolinganga te doya wa poutine basera mpena je yona soki omoni moto deja boswana na ye makasi sukani na mbote koaprochake te oyo kolimbisama na motema na ye eza yango mona nzembo wana toloba do bazela banzembo mpena bien toyembi mpena donc banzembo mpena ya bien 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 babiloko mpe ezalaka na baplateforme bakende kotala wana déjà alexima bakende kotala déjà babiloko ezalaka na plateforme bakozwa mpe blana mm. banzembo ezali ya bien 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 succès eza paris foot tobetaka papier jour kaka tokolia tokata nanu te jour tokolia kaka Basalutation na banani, merci Blana d'être passé. Ouais. Très intelligent, tout sepeli. Ouais, ba salutation na ngai déjà na omona ve na ngai Gianni Sita. Ouais, Gianni Sita banga muchuri place ali na pesi mbote. napesi mbote na Serge Kasanda place azali mpe napesi mbote napesi mbote na Charlie Adjanga leader en couleur napesi mbote na Idriss le grand canadien napesi mbote na Jonas Bienga le nécessaire Afrique America donc bambote na oyo esika ozali napesi mbote na patrick pambo eh, manager na le plus actif napesi yo mbote napesi bino tu bolingaka bla na mosaka mbote bambote eleki ebele nabosani nani ye ngai mama leki na ngai shaida mpe place oyaki na belgique champions libre bayoka so abeti yo likofa toke na morgue ya mama ye moko pola kaka trésor lusamba ye azomerite mabanga ata mille mpo ye nde mpena moto ana minute oyo na makambo na kisasa moto aolatisa bato danger ongo olata eloko ya yo moko bato bamona te ke osangani mwasi mobali yaka po ya ata na 3 4 chambre biloko eza plein donc boya pene ebele pembeni bobenga nga na plus 243 96 49 54 86 awa kutu opesaka nimero te mpo bakokoma awa mpena balingaka moto abonga moni awa balingaka mm. moto abonga bachaine mosusu eza mpenake fo benga no patron okende boye te awa mpena fo yo fo babengo bafingo bakanelo yo moko donc so bobengi nga bokutana mpe na babilamba wana ya bien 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 eh. ozo comprendre esala mpe bino bien donc nasepeli prochaine fois toza awa so bomoni nga te babengi nga te awa toleka ebele donc naza kwa merci blana merci na bao balandi biso en tout cas oyo asepeli te donc oza libre so mpe tolingaka bato balingaka biso te trop te mpo bango nde batalaka biso mingi mpe bapartageaka merci na bango balingaka biso mpo baza wana bosabone massivement bopartage boaime commentaire ya buzoba awa elekaka te tolongolaka mais ya bien opinion na yo eza opinion na yo mais cadré mpo toza bato ya mayele faut toyebaka mpo communauté ekota mwa linzanza trop il faut toluka tobongisa to recadre makambo donc so olingi ofinga te okomi no normal totanga mais so ekomi soki ndenge nini te wana mpena nakotaka ntina utilisateur na bloqué il faut salela nga 40 500 faux compte po ntango bino boya kosabone wana baleader déjà basabona donc ata yo oza na moto nani osabone te donc leader no déjà aza asabona mpo na bien fo moko quelque part tosala ye ntango ayebi kaka page télévision asabone donc merci na bango balandaka biso merci na bapage bosouhaite nga joyeux anniversaire bafanatique na nga mpe tokoma na bafana na biso nalingi bino mingi na bango nyonso balingaka nga en tout cas badefendaka ngai nalingi bino mingi bo continuer kaka kolinga Kapash Television et puis Nzambe a continuer kobatela mpe kopambola biso. Soki Nzambe azongi te, tokoya esu na blana. Toujours na ba analyse na biso ya kitoko. Ta lelo nayebi ke Mbuta Likasu mpe avanda kote kuna, mais mpaka ye moko aloba te. Blana ba recherche. Merci en tout cas. Bye, à la prochaine. Au revoir. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, des robes de soirée, chaussures, des perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur plus 614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée. Contactez-nous au plus 243 99 24 46 090 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. Dès la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rit Beauté aye lisusu Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Rit Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngolo. Yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango olingi te na yo ekita te emata te ozala loka mwindu kitoko e oyo eclaircir poso na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango oyo yango nde mikolo nazopakola oyo eza na base ya papaye savon na biso eza na base ya papaye mafuta na biso mpe kitoko baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose bokomi kosisa pepsoda mpona kobebisa monoko te rit ya beauté ayebi biso oyo acne serum oyo eza mpona bato bazala mwa elongi ekotakota babuto ezosakano makasi ozala na poto ozala na afrike buto elingi yo elongi mafuta oyo solution Rit Beauté atieli biso yango so omonake batache moko esali ngai ya mwindu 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 Rit atindeli ngai mai oyo mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala yo allergie te donc nyonso eza naturel omoni sa Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basala yango na kati ya mafuta so ozopakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvenience moko te oyo ata bebe ya opakola yango nazo recommande bino bagamme ya Rit Beauté bozala vraiment déçu te ovoyage ovoyage te place ya moi place ya moi te place ya malili en tout cas bagamme ya Rit Beauté etika o kaka intact na conseille bino bozala kaka toujours fidèle na Rit ndeti nga bomona poso na nga ebebaka te bosepela na poso na nga mikolo natingami kaka na Rit Beauté Rit Beauté wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Papa, oredezo yango oyo, est ce que biloko yango esi eyaki kokotela? Eza wapi? Mbote na biso, mbote mama Kapash. Yo mpo ozawa awa na oredezo na conteneur oyo? Na conteneur, bacarreaux ya chantier. Bayebisi nga série eza awa makasi, hein? Kosakana te. Eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango, eza facile. Kobosana te, Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino bato bovandaka libanda mboka, kolala na bacondition ya kitoko, luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa, obosani eloko moko. Nabosani? Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na bapetit colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki, soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe, biloko ebungaka pambapamba, awa livraison à domicile ezali, bakozwa bake kotikela yo ntina porte ya ndako. Oredezo, soki oyaka te, Kongo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na Poto, mpo na kotinda biloko, tala baadresse yango wana na banimero ya telefone. Contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue Dibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brétigny-sur-Orge. Mama Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Capage TV. Capage TV.